Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai ngai ndeko na bino Simon Posho Lobito nzeta moselu kata kiri ngunduka camion monene tembe esili bajalo bakufi ba faux compte mpe bakufi lala lulala bulu yeke bataria bandeko na ye toso na bino lisolo oyo ekwei so na communauté na biso ya liwa ya ndeko na biso Defao bomonaki nde enterrement na ye elekaki yaya. Tomoni enterrement, tomoni bamakambo babuzoba, tomoni incapable ya kokunda ndeko na biso emonani. Bandeko ngai ntango namonaki, nalukaki bandeko ebele, tosolaki na bango. Nabandaki liboso, nazwaki Felix Wazekwa, nazwi Wazekwa na telefone. Ngabi Wazekwa boni bia pocho, tosolo. Ngabi azweka yo utiki bozalaki na ebembe, ebembe makambo ebembe eleki nde nde totuna biso totikali me biso bopesa biso kontra nde bokundi yaya te. Abi na ngabi ah posho makambo eleki nango bien. Ngabi oh, makambo eleki bien oyo biso tomoni na nini na te na nga namoni na TV ondire ebembe akela eh, mwa place yango bosalo kasi ebembe akela bozokunda ye o te. Eloko ezalaki liboso décoration ezalaki te. Ngabi ah, Wazekwa ndenge toza na Kinshasa wana na mboka na monene, eske mbongo mpo ebima mpo na décoration ya Defao ekoki kozanga? Aye koyebisa nga boye, abi na nga bi a te opose question kitoko ndeko na nga. Abi mbongo gouverneur apesaki 25 000 euros, 25 000 dollars pardon, abakiseli bango su 5 000 na maboko. Ngabi oh, banda nango bakendaki abi ezalaki vie na biso Adios Alemba, Biliabel, Redi Amis, Lofombo na moko nazobosa. Ntango kaka atangeli nga bakombo wana, ntango alobi kaka Adios, akabi mboka ekóma te. Abi opusu oh, ndenge ngabi vie wana nayebi aza moto aza moto atsubulu tsatsa akopia mbongo wana te, mbongo ekóma yango mpe. Ntango alobi abi ndenge nga vie Adios Alemba bandi bazwi wana lelo te na baredi ya Nice na kati na bamanda chante. Ngabi vie wana bopesi ye responsabilité nani nani Wazekwa nazo biso nga ndeko no ekokoma te. Abi poso mbongo ekomi te, tomoni mpe décoration. Ngadi omoni maloba na ngai bavie na babandi ba escroc akoli nango ye mesa na kati ya motema ebimaka azokola te aza moto ya madaila, moto ya mandrandele, moto akala. Nga kuna tuni nga bi Deplick mpe ye mpe azwaki abi te badeplike Deplick bazalaki te na bengi Deplick abi Deplick soko olie mbongo omoni kaka conseil na le 28 des fois koyelo liboso na kaka kati courant o te yaya nayebi makambo wana te nani nzeta mosolo moto aria nalie nga nga moto aria yo nde soki moto amadaira tokoyebana kuna. Tala babiloko ya ndenge meme yo mpe mbili ya bele okosutukela nini obandi mbongo banda pa ya sere na biso akufa de fait nani abeti masiki wana ozobina ozoyemba kuna so bavoi ya mike ozobina mpe susu ozosala bafido banini kobina badanseuse kuna, Wana ozobina likayabo banzembo nde wana banda koyemba wana nyonso. Lelo olongwe oye kokóma ti epai ya Samangwana, epai Samangwana olongwe oye kokóma epai ya epai ya nani ya Tabule. Oza moto ya lelo te, oza moto ya madaina, moto ya ria, moto ya mandanda okosutukela nini yango wana mpe nani nani vie Tabule atiki wana bomengo te amonako mpo ozalaka fi moko moyibi ozalaki mpe escroc bondo yango wana afandisako tro soki 4 na ndako akofutela limete asimbisa otouche osutuka boma oyoka asaki mama lupango nzoko oza loka te mpo na biloko mosusu yango mwasi azalaka bo boza bino basi mibale baya boyebana mpo na nini tiala mwana balobi nete kaka yo tiala mwana ye wana azobimisa secret na bino soni parce que ya nanga mpe mwasi mbili ya bele olingi kokuta makambo ya basi mibale mibali yo olinga koyoka esika mbongo ezobima te keba asidi mpe eza mai okokende bokosola tua kwa asi se epusani kolinga kosala baje neti ata ozodendadenda na bambula ese epusani kolinga te ke hein? Mwa personnalité no ezala elonga mpona babuzoba wana olingi mbongo trop ser nango olingi laro mais mbongo yango mpe batalaka place ya kolia wana eza mbongo matanga mpo nini bakende kotia kombono na kati manda chante na yo mpe liso obimi lokola bafilonere bayano wana okokende yo nayebi ozalaka na baje okoti ndenge nini okozwa mwa mile yango manda chante bavie na badio salemba babandi baje wana lelo te bango te réputation ebebi nango baza na somo wana me bino na bambili ya bele vraiment ser na nga esopi yo mwa mbongo moke wana yango wana kosutukela bambongo olie na tabule ya ndenge na ndenge mama oza moto otondaka mbongo toza ka lokoso ya na nga mine ozoka mpe mbongo ya matanga ser na okoza ata moto ezosala yo te. Eza kaka pasi, moto aza kaka moto. Ya solo moto azali kaka moto. Sikoyo tani bokundi ndeko na ngai wana, bokundi ndeko na bino balider mibale kaka na nterema, Adolphe na nani na Wase. Bongo bino mosusu bozalaki wapi? Parce que bongo wana ezalaki ebembe na bino, ezalaki ya biso nini te, ya bino nde sikoyo bamisisa. Mais bokundi yango na desordre, bozwa kopesa biso babiographie ya fuatili fuata, mais bososala eloko te. Na banani balofu, surtout lofombo, lofombo pepe kala banda koyebi bandaka abi petso na lar nazalaka nde maye asimbisa ye touche atia mbongo neti awa pepe kala akei bo lofombo abenda dedwa eza mpe ndenge lofombo, lofombo alokoso lokoso ya mbongo. Keba na lofombo lisusu moto sukulu mumba azolia bango bakozala bazwi mbongo batuni bango bakoloba te toyebi te bango mama bawanga na batala te surtout ba lofombo akoki koloba alobi neke azalaki ya koloba te namonaki me nasimbaki te me azwi tala babiloko yango bokokunda moto ndenge moto aniongo lokola ebembe ya kela tala eza te kitoko te. Obiki bandeko ntango natali yango ngabi yango wana vanité de vanité yaya namonaka na ngai eloko nakosutukela te na vie ya eloko ekosutukisa ngai na mokili eza te bana mamba eza nango te eza te namona eloko oyo ekozala mwa sika na vie na ngai eza te neti bambongo neti wana bambongo ya salite bambongo ya matanga bakende bando kotangatanga bakombo na bino bino boyebana yebana boye bazoba ote basere wana lelo soki eza boye basere wana bango to bazolia mbongo ozomona teke eza kitoko te ezobebisa personnalité na bino mawa. Oyo nani moto aliaki mbili ya bele moto aliaki nani bavie balofombo na banda badiosalem bavie na babanda lokoso kala lokoso babandi lelo te. Mama mbongo matanga eza lokola mbongo ya kolongola zemi mama baliaka yango te soki olie mwana kobotama to bakokata matrice misulu mpe batikala ma matrice ndambo misusu totia batia bango bavitamine na kati kuna yaka neseke zemi elongi banzoka bapusi kaka pusana boye oyoka nsunga batika ye na mwana kuna na kati batika ye vitamine mingi batika eza mbongo ya kolongola zemi eza mbongo neti bapesi okende kofuta mai mbongo ya kofuta minerval mbongo babi tata mwasi aza na maladi kende nango o mbongo opesa mbongo futa minerval soki olie yango erevisa eza neti bambongo matanga baliaka te bato ebele bazolobaloba eske bozala kimia mbongo wana est-ce ndenge bozana est-ce bozana kimia mbongo parce que mutu nyonso azoloba na bino mutu nyonso azoloba loba okozala kimia te babiloko moko ya kala bambongo moko ya mike mike neti so bapio mbilo ekosila te neti bino nyonso na nani bareli ya miso bani mbongo banda kala banda vie na biso defre wemba eloko nyonso ekosutukisa wana bayaka kotia bino na babiloko moko ya buzoba ke olobaki ni yo moto oliaki tala ba oyebi ke soki bayo nyonso ba 18e siècle ba 17e siècle bazotia biso désordre na mboka bata kala bata madaila bata ya lufani bata kala bango wana nyonso bata 18e siècle na 17e siècle bango naka moto balie bambongo bata kala babata lelo yo mote bango nyonso bata kala bapusani pusani bata kala ka moto bazo bata 18e siècle na 17 bango ka moto baleba mbongo ya matanga tali bokundi ndeko na bino ntango nalobaka bamisusu ete tala ya moke kutu bapesi bongo so bapesaki bino ebele mama misusu balinga basundela ebembe bakimi oyo nazoka libumu mpasi oyo te misu mpasi misusu bolinga bokima biso botiki botiki bato ka awululu e e bawulula bolinga botika bato bongo eza mawa vie des fois akundami ondire moto aniongo ondire mosu azalaki na baproblème bono koswa na moto yango nyonso bino nyonso bien asungaki bino mpe ya mosusu ebele bato ebele wana mais lelo moto te botama kongolo oyoka esengo mokili ntango nayokaki yango kaka natali yango bazotindela babi nzeta moselu tala bandeko na ngai. Esalaki nga mwa mpasi bandeko, parce que bato bakoki kosala eloko wana bayaya wana te. Bozo comprendre ça? Bango te moto bakosala nde yaya. Famille yango mpe baza na famille ya riche te, oyo bino bokolia sumbu mwa mbongo wana elinga kotikala, bolinga bozwa ta bino ya bino mama to papa songolo pakala bozwa nda me bino su bolia yango. Se bono nga mpe namoni basipso ezobima bino nyonso mosusu ndenge bobomaki vie wana, parce que bozelaki kaka cotisation na ye mpo bolia boni, ondenge boyebaki liwa ya vie wana eza clair te. Mbongo nyonso pio decoration yango wana. Ah, bambili ya bele eloko ya kozanga esali nini? Biloko mosusu so omoni moto azolia mpe bambongo bongo, baza susu na carrière mingi te. Estce ndenge bango nyonso wana balie bato batango mpe baza susu na bacarrière te, bakoma obeta bango na bamatanga na bibebe, tika bapusaka ta lere. Moto ya malamu aza sukuna te, okolia mbongo ndenge wana. Boyebi kisango ekebima nango kaka tosali ndenge nini, okende kolia mbongo ya matanga. Masolo ya kala ya kolia ezalaka ba masolo ya ba deuxième siècle wana, bino bozomema yango ti lelo. Walie mbongo matanga, masolo ya kala, parce que mutu nyonso akoma transparent na makambo. Okolia mbongo matanga na ndenge nini? Bandeko, nalobi na ngai kaka sikoyo, tala ye moko mbila bele yo linga yo bino na na tshala mwana botikalaka baya mibale ya basi oyo toyebi nini mpo ani moninga no ndeko no mwasi azalaka mwana mwa personnalité, yo olinga kozanga yango boye. Babiloko mosusu ya babase classe wana koliaka bambo. Tala sikoyo tshala mwana ndenge aza kolobaloba, batie bakombo na bino boye, on dirait examen d'état. Bino moto bozwi examen d'état, nani akokoka? Mwa bambongo moko bafitleti moko ya mike mike, bambongo moko ya mike ya nanga na biso soki okosutukela nini ati osali bato koloba te, parce que ye abanda bajeune abanda kala, aza escro bondo te. Sikoyo tala tosuki wapi? Bobombaki yango, biso mpe toyebi na biso te. Sikoyo tala ebimi na pwasa. Nana kotuna moto ebimi na pwasa makambo yango. Patricia Longomba bisangi makambo esi ebebaki nango. Iprator ifale kutu bana ya mike wana ta basele wana balia na bango ta mbongo yango banani ba Iprator to badepliki tokoki koloba banani nani ba Gibson balia mbongo wana ta basoleil wanga bango bakoki kolia bambongo ya bongo tu bafali pupa bango nyonso bango bakosala bajeta bo. Me bino bamikolo ya ndenge wana bokosala biloko ya ndenge wana te, hein? Soki bango te ya mosusu biloko mosusu mpe ifo opesa na baorganisation mpe na bana mike bajeune botala nde bakogere, parce que bamikolo bopesi bango eloko moko bokopesa to bobi te songolo pakala yo yaka boye yo yaka bawera mpe bino nyonso bozalaki mpona bazwaki okani bango. Nayebi te ya soki mpe moto na moto mpo bambongo wana babi baponaki bilongi lokola abana ya réseau lokola azalaki yaya totalana mbala nsima so bapesi sudia nani vie wana adios alemba. Kutu oyo emonani mwa soki boyoki wana bokotikala komona ye mpe te, abunga na circulation ye. Soki ekomi ka likambo, soki eza mbongo, bokomi oloba nde akomi bimisa baphrase ya minene. Bapeti oyo nalinga bango te, bamanke nga akomi bimisa voi lokola ya mwa ya autorité. Eza lokola bayaya oyo babongisaka bacourant na baveni, boyebi bango te, oyo basaka na bapeti wana. Omona kaka omona biso bapeti bamanke ye alie mbongo ya courant biso ovie nini, tozomona clair te bambongo okongolaki nini. Baza lokola baneti bavie badio salemba bayebi ayebiki mokolo na ye te, azobebisa personnalité na mbongo ya mike wana. Ndeti bavie wana, boyebi bavie wana bakongola bambongo na quartier wana, bandokongola biso so courant kate na bapeti nde bazalaka na baproblème, oyebi bango. Kasi bavie badio salemba bango wana te, bango wana bamibale wana azwi bapersonnalité na ye te. Mawa, toloba nini, toloba boni? Kasi eza kaka pasi. Député Kanga na Braza, yo nde Isaac, député Isaac Kanga, yo nde mwana kenda sango eza nango bongo. Nawa soki omoni kaka mabe ese ebebi, ese esalami, esalami malamu eza su te. Jacki Kalala na Londres, makambo eza malamu te. Baya na biso balie mbongo ya ebembe ya vieux Defao. Tala makambo ya soni ezobima kaka bango nio bazotanga bino nyonso. Bambongo moko ekebima nango secret. Il fallait pas kokota na babiloko ya ndenge wana na ser na nga na banani wana na balofo, surtout lofombolo escroc moko. Ozomona elongo lokola Mao muta Mao, Mao Cheche koyo azamona elongo lokola Mao Tuteme keba nyoka. Bango na Jona Mumbafu bazalaki ka simba simba yango mpe Jona Mumbafu azalaka mayele na yo. Oh. Bolika ba biloko moko, bato mosusu babimisa bamakambo mosusu ya kitoko te. Eloko bapesi bino babi ya matanga, ata bino mo bandeko so babi oyo tolobaka matanga ekomi so bokóma na mbongo wana, moto na moto na poche ne. Ah, makambo mboka na biso lelo te, lobi te. Ah, Nzambe, mboka na Nzambe, yoka mawa, parce que eloko ya malongo eza. Tala ya na biso ndenge akunda ondire na niongo, mbongo mpe emonani te. Boza mpe na kimia na bamikolo wana nyonso, baleader mibale kaka baki kokunda ndeko na bango na lilita. Bongo bino nyonso wana tomonaki bato mosusu bazopesa biso nini, bazotanga biso badiscours ya fiote fiote fite fio. Bokendaki wapi? Mawa. L'ami fidèle aza ne Jésus. Yo sali boye bongo, lobi yo toyebi te. Merci, bozala bien.